Mbote na tata, mbote na mama, mbote na elenge mwasi mobali oyo uzomi na mokili mobimba. Tika ete nzambe apambola yo apambola pengai. Tika ete nzambe apesa yo solution na ba problemi nyonso oyo ezali kotungisa bomo ina yo. Libota na yo pe na libota na ngai. Emission ndingambo te en oyo azali koloba. Ezali ndeko na bino leki na bino. Papi mavuzi na France na Paris. Papa mama esengeli koyeba. Lelo oyo tozali mokolo ya mercredi le 24 août 2022. Mbote na bandeko nyonso bozomi na Afrique na Amérique na Asie na Océanie pe na Europe. Papa mama maloba na nzambe ezali ya solo. Yo maloba oyo ekomeli zala mutu na esengo po ete oyo akufi akoyoka yango lisusu te. Ndeko na ngai, mingi tozalaki na bango kasi lelo oyo basili kokufa. Basusu esi bakundaki bango, basusu tango oyo bazana ba morgue ndeko na ngai. Tango nyonso nalobaka, tango bazalaki na bomoi bango moko babandaki kosukola pona soni. Kasi ndeko na ngai etikali kaka basukola bango. Balatisa bango bakene kokunda bango basusu bazali kotize ba parfum ya chair ba griffe makambu ya ndenge na ya ndenge basusu batiki ba mbongo na ba bank batiki pe mituka bandaku makambu ya ndenge na ya ndenge. Papa mama soko kena ba cimetière okomona ba koma na entrée j'étais comme vous ezali pona ko rappeler yo pona ko rappeler ngai ke bazali koloba nazala kilokola bino ndeko na ngai lobi tokozala lokola bango. Esika liwa ekukuta yo to ekukuta ngai papa mama toyebi te tango nyonso to bongamaka. Tango papa mama ozali kobima na tongo ozali kozonga zongisa matondi epai ya nzambe oyo po ete mingi ndeko na ngai esika liwa ekuteli bango ezalaki surprise bandimaki te papa mama. Tango mosusu bazalaki na mobembo ekuteli bango kuna bana batikali bazali kolela. Ndeko na ngai yango na soko moni mutu akufeli koseka te po bato mosusu bazalaka soki bayoki kuna moninga kufeli ube moninga kufi yoka ndenge babandi koseka o azalaki lulendo azwi. Ndeko na ngai kolobaka ndenge wana te ye wana akei ake kopema yo pe na ngai tour na biso ezali ndeko na ngai ezali kaka lolenge moko bato pe bakokama oyo ya biso. Ndeko na ngai nzambe apambola oyo apambola pe ngai papa mama tosala nanu devoir ya nzambe ya biso ekolanda nsima mituna nanu pona nini nazali na mokili oyo papa mama. Est-ce que oyebi te ke nzambe atinda yo pona mission moko songolo? Est-ce que osi osali mission wana? Ndeko na ngai talaka ngonga kolala kolamuka pe age ezali kokende. Ndeko na ngai yebaka tozali kopusana mkolo liwa ekoya ndeko na ngai ekolaka mutu te papa mama tala age na yo liwa ezali pona age te papa mama okozala mwana mokie ekokuta yo. Papa msusu balobaka ah liwa ezaka pona bampaka ndeko na ngai komikosa te ba oyo pe bakufi na ba maternité ba mort ne bazalia. Ndeko na ngai tosala keba toyeba volonté ya nzambe ezali na bomoi na biso papa mama maloba na nzambe na lombango nyonso tokokabola ezali na proverbe 4 tokobanda na 10 tokosukisa na 15. Mwana na ngai yoka pe yamba maloba na ngai pe mibu ya bomoi na yo ekobakisama. Nazali kolakisa yo nzela ya bwania nazali kotambolisa yo na nzela ya alima po ete makolo na yo ezala na mikakatano te tango okotambola pe soki okimi mbango okweya te. Tingama makasi na mateya oyo bapesi yo kobwaka yango te batela yango malamu po ete ezala bomoi na yo ezali bomoi na yo. Kokotaka te na banzela ya bato ya mobulu pe kotambolaka te na nzela ya bato mabe longwa kati na bango kolekelaka wana te kosala pe maseki kuna te kasi kende na yo na nzela ya mosusu. Papa mama mpona kosukisa na Jean 14 5 à 6 kuna balobi boye papa mama maloba na nzambe ezali ya solo tenkolo toyebi te esika oyo ozali kokende bongo
tokoye banzela yango ndenge nini. Papa mama Yesu azongisela kiye, ngai nazali nzela solo pe bomoi, moto moko te akoki koya epai ya tata soki na nzela na ngai te. Papa mama maloba na Nzambe ezali ya solo, yo maloba oyo ekomeli ndeko na ngai, zala mutu na esengo. Papa mama nazali koloba na yo, yo mituna nanu yo moko, ndenge nini nazali kotambwisa bomoi na ngai na mokili oyo. Ndeko na ngai esika oyo ozali kanisa malamu, lolenge yo moko ozali kotambola, papa mama yo moko oyebi bisika nini oyo yo oniataka. Ndeko na ngai maloba oyo ekomeli yo ozwango na masekite, papa mama zwango na serie, oyoki yo moko na mukanda ya proverbe bazali koloba na yo, bazali koloba na ngai, mwana na ngai yoka pe yamba maloba na ngai pe mibu ya bomoi na yo ekobakisama. Ndeko na ngai yeba kotambola na mokili oyo. Ndeko na ngai landa ba conseil ya malamu. Ndeko na ngai kolanda banzela ya mabete ekokumba yo na liwa. Papa mama tango mususu tango biso toteyaka, okomona mutu mususu azali koseka. Tango mususu kutazolo batala avantirie wana. Ndeko na ngai na eko rappele yo, yo yebi maloba oyo. Nazali kolakisa yo nzela ya bwanya, nazali kotambolisa yo na nzela ya alima. Ndeko na ngai nzela oyo ya alima ezali nzela oyo ezali penza planifié, oyo monaka ezali penza tout eza plat oyo okoki kozwa libakute. Ndeko na ngai posoki oke na banzela oyo eza na mwa bangomba ngomba wana ekoza na mwa libanga na nzela okoki kobeta libaku, papa mama okoki kokweya. Papa mama kima masumu, masumu ekumbaka na liwa. Oyoki yo moko po ete mokolo na yo ezala na mikakatano te, makolo na yo ezala na mikakatano te. Tango okotambola pe soki okimi mbangu okweya te. Ndeko na ngai tingama makasi na mateya oyo bapesi yo, kobwaka yango te, batela yango malamu po ete ezali bomoi na yo. Ndeko na ngai maloba na Nzambe ezali ya solo, maloba oyo esengeli obatela yango otambola lolenge Nzambe alingi, papa mama po oza mutu na esengo. Papa mama oyoki yo moko longwa kati na bato koleke, longwa kati na bango kolekela wana te, kosala pe maseki kuna te, kasi kende na yo na nzela mosusu. Papa mama esika oyo bato bazali kosala makambo ya mabe, ndeko na ngai longwa wana, paske soki liwa ekuti yo te tango mosusu leta akotya yo maboko, okozwa mikolo ebele na boloko, obandi koregrete soki nayebaki lelo oyo nazo sufri na baprison mingi, lelo bazo sufri na baprison. Ndeko na ngai po ete balandaki konseil te, balandaki maloba na Nzambe te, batambolaki lolenge na bango, lelo oyo bazali kosufrire, papa mama yo, papa mama mateya nini opesaka bana na yo, esengeli kolakisa bana no nzela ya Nzambe pe lakisa bango nzela ya kelasi. Ndeko na ngai oyoki yo moko kuna ntoma alobaki na Yesu te, nkolo toyebi te esika oyo ozali kokende, bongo tokoyeba nzela yango ndenge nini. Papa mama Yesu azongiselaki ye, ngai nazali nzela solo pe bomoi, moto moko te akoki koya epai ya tata soki na nzela na ngai te. Ndeko na ngai nga pena ekoyibiso na tongo ya lelo oyo, Yesu Masia azali nzela solo pe bomoi ya seko. Papa mama landa kolo Yesu Masia, ndimela Nzambe oyo, zwa libatisi na kombo na Yesu Masia, okozala mutu na esengo. Ndeko na ngai yo oyo oyambina na kolo Yesu Masia te, na yebite ozali esika nini. Papa mama tika bikota kota okende kokoteka na bandako banganga kwene kosimbaka bakisi. Ndeko na ngai mokolo mosusu bakosenga yo mutu ekozala totari, papa mama ekokumba yo na liwa. Landa kolo Yesu Masia, zwa libatisi na kombo na Yesu Masia. Ndeko na ngai ba eglise eza zinga zinga pembeni ya ndako na yo, kasi yo kendaka kosambela te, ozali kotiola bato, ozali koseka. Papa mama tango yango yo lobi ekokozala totari, Nzambe aza kobeta ekuke na yo, fongola po ete akota. Kolo Yesu Masia ye wana aza na posa na yo, kolanda ye po ete obika na yo. Ndeko na ngai tosala keba maloba na Nzambe ekomeli yo lelo oyo, ezali grace oyo ya kufi akoyoka yango susu te. Oyoki yo moko mwana na ngai,
Yoka pe yamba maloba nangai pe mibu ya bomo ina yo ekobaki sama ndeko nanga suko yoki ezali kaka yo po ete ozali na matoi suki pe oyoki te ezali kaka yo meyeba ete pigeon to ndeke ezali na maboko na yo suki ndeka kokima ezali kaka yo suki kufela maboko na yo ezali kaka yo ndeko nangai kasi ngai nazobondela na boningala solo landa kolo Yesu Masia po ete ozala moto na esengo papa mama kelke so ba probleme oyo ezali kotungisa bomo ina yo kobanga te nzambe azali wana akopesa yo solution meme kutu batu bazali kotiolo yo bazali kofinga yo balobi ete asuki ndeko nanga osuki te nzamba kosalo miracle pe bakotatola nzambe na yo zala na elike na nzambe oyo akotika yo te po ete ye asundulaka moyenge bene te landa ye na solo tambola elongo na ye ndeko nanga ozali molongi nzamba pambola yo apambola mpe ngai yo ozali kobela obika na kombo na Yesu Masia emission ndingambo te un oyo auti koloba ezali ndeko na bino leki na bino papi mavuzi na France na Paris soki nzamba kolinga ngai na bino tokokutana na ba emission mosusu bye bye.